Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tozali na basango ndenge na ndenge oyo tokolobela bino bandeko ba bolingo. Ezali pasi pe mawa mpo na kotalisa bino ndenge nini ba comportement ya ba congolais mosusu awa na poto ezali kochange kaka te. Bandeko ba bolingo, boyebi ete ntango tozali koloba ete biso bakongole tozali kosenga ete tozala na bolingo, tozala bomoko mpo topense ndenge nini tokoki kokende kotonga mboka. Me na ntango wana bato mosusu bazali koya kaka na baide ezanga ntina, na makambo ezanga ntina, mpe bazali kosilisa lokumu ya bakongole awa na poto. Lelo kongole azali lisusu na valeur te. Mpo na nini? Mpo na bato ya lolenge oyo tozali komona babengi bacombattant. Bandeko ba bolingo, botikela ngai lelo mama Rosalie nameka koyebisa bino ndenge nini bato mingi bakomi komona pasi na motema mpo na bakomportema ya mabe oyo bakongole mingi bazali na yango awa na poto. Ezali kosala pasi mpe mawa. Bandeko, ntango moto na moto abimaka na mboka Congo, alobi aye na poto mpo ete aya koluka vie na ye mpe asunga libota na ye. Ndeko, tolobaka yango ntango nyonso tu, ezali te ke bako mbata moto basombelaki yo tike, ezali te ou bien ndeko moko nde moto asalaki makasi mpo yo ozwa tike oya na poto, me ezali kaka baeffort na yo moko. Soki baeffort na yo moko te, seke baeffort ya famille na yo basalaki mpo ete yo okoma awa na poto. Lelo okomi awa na poto bandeko, ntango ozali koluka vi na yo, oyeba ndenge nini ya komibimisa, mpe okomona ete bato mosusu bazali koya mpo na kotelemela yo, mpo na koloba ete yo kosala boye te, yo kosala boye te, yo kosala boye te. Bandeko, alors ke bango te moto basombelaki yo tike ya poto mpo ya awa, tozali na bapays ya droit, moto nyonso tu azali libre ya kosala bamakambo oyo ye alingi, sauf kobuka mibeko ya mboka esika tovandi. Likambo ya kokamwa bandeko ba bolingo, bato moko bamibengi soki bacombattant kuna na Belgique. Bino moko boyebi na Belgique ndenge bakongole mingi balukaka vi na bango, ndenge nini bakongole bazali na bashop na bango mpo na moto na moto aluka mwa vi na ye mpo ase retrouver. Ekomi na bato mosusu oyo bakomi ete ah, toyokaki bake kotika ba DVD kuna ya makambo ya Kabila, ah, toyokaki bakaboli batriko, baza kokende koderange meme bato oyo bazali koteka mpo na koloba ete bango nde bakombatan bazali kokontrole. Bandeko, oyebi, nakoyebisa bino bandeko, Lelo biso ba congolais valeur esili mpo na babiloko ya ndenge boye. Lelo bato mosusu bazali koloba ete ah, mboka na biso Nzambe arevele, alobi ete ah non, ndenge ezali wana tosala losambo le 21, tobondela Nzambe alobi tosala losambo, Nzambe alobi tosala boye. Oui, ezali malamu. Me bongo ndenge nini Nzambe azali komona bacomportement ya kikuluna ya bato oyo bazali koderange bato awa na poto te, kobetabeta bato, kosala n'importe quoi? Donc Nzambe wana aza komona kaka makambo ya 8000 km. Ebongo ba makambo mabe mabe oyo bakongole bazali kosala, Nzambe azali komona yango te? Bandeko, bandeko kongole oyo batekisaka ba DVD na bango kuna na Bruxelles to na Belgique, bamona kaka bato moko baye kobimela bango soi disant bacombattant. Bandeko babandi koloba o oh no, bino bozali kosala ba publicité mpo na makambo ya Kabila, bozali kosala boye. Bakomi koloba n'importe quoi mpe bakomi koderange bandeko mosusu oyo bazali kosala mosala na bango, bazali koluka mbongo na motoki, bakomi koderange bango. Bandeko, nakoyebisa bino sikoyo, boyeba yango oyo bata ba, ba, to bakongole oyo baza komibenga na nkombo ya bakombatan bazali kosala, ezali lisusu likambo ya mboka te, ekomi nde likambo mpe ya jalousie, ekomi mpe na likambo ya souffrance oyo bango bazali komona na poto, ekomisi bango mitema mabe. Bakomi koluka sikoyo bato oyo bazali na mwa baposibilité mpo na koderange baaktivité na bango. Ndeko, oyebi awa na poto, nazali koyebisa yo ya solo, bato nyonso to bomonaka oyo oh, bakombata oyo bakei bo bakei boyo, bandeko, bazali bato oyo bazali na misala ya malonga na poto te. Bazangi, bazangi eloko ya kosala, mpo ete moto azali na aktivite na ye ya malamu. Ndenge bomoni mwana mobali oyo bakendeki koderange ye na magasin, tokotiela bino na babilili. Mwana mobali wana azali na activité na ye na magasin na ye, aza kotekisa ba DVD na ye. Est-ce azali na temps mpo akende kotelema na makambo oyo ya bakombata, abanda kolobaloba e toye kobeta mutu boto? Aza kutu na temps wana te, mpo ete temps na ye ezali ete azali kokipe bamakambo oyo ya ye. Me lelo oyo, bandeko ba bolingo, likambo ya kokamwa, mwana mobali moko soi-disant combattant, nkombo na ye Maxime. Bandeko, bandeko, mwana mobali wana nkombo na ye Maxime, alobi ye combattant. Mbala liboso na ye komona ye kaka na babilili, bandeko, ya solo mpenza, lelo na ye kopesa science raison. Napesi science raison ntango nabandaki kotanga histoire kala kuna na Congo, na école primaire, babandaki koyebisa biso ete biso bato avant tozalaka bamakaku, tozalaka bamokomboso. Me nazalaki kotia yango tembe. Me lelo mpenza, ntango natali babilili, bandeko, ya mwana mobali oyo Maxime, bandeko oyo bozali komona na babilili, naye kopesa baprofesseur to bamaître to maître oyo atangisaka biso histoire ya ndenge nini moto akoki kokoma moto awutaka na makaku. Bandeko, napesi maître wana raison, mpo ete nazalaka kondima te, lelo nandimi. Bandeko, lelo mpenza mwana mobali oyo na nkombo ya Maxime aye kokompletele ngai badutu nyonso to nazalaki na yango na motu elongwe, mpe nandimi ete ya solo moto awutaki na makaku. Bandeko, botala kaka forme ya mwana mobali oyo babengi Maxime, oyo amibengi kombata. Bandeko, boyebi ba, bilongi mosusu liboso ya kamera, eh, bandeko, ntango moto ozali koya liboso ya kamera, bilongi mosusu ezali ete bato batali yango mbala moko bayoki mawa. Bandeko, mwana mobali oyo, ntango namoni kaka elongi na ye, naye kondima mpenza ya solo moto azalaka liboso makaku, après transformation moto aye kokoma moto, aye kobongwa na moto ndenge tokoma lelo. Mpo liboso nabandaka kondima te, nazalaka na badoute, mais lelo mpenza Maxime aye kokonfirme yango, mwana mobali oyo. Bandeko, vraiment toza kocomprendre te. Na Belgique mpenza, on dirait bato babeteli kake, on dirait bato babeteli. Belgique. Bandeko, pasi ya poto ekomi kotinda bato na n'importe quoi. Tozali koloba yango, ndeko. Oyebi, soki omoni ete problème elekeli yo, bafacture ya poto oza kokoka kofuta te, bapasi eleki, kolinga te obanda kobwaka kanda wana o Kabila boye, obanda kolinga komenacer bandeko na yo bakongole te. Wana nde ezali kolakisa ki irresponsabilité na bino bacombattant. Comment expliquer moto azali na shop na ye, azali koteka, bino boye bobimi mbala moko o biso bacombattant toyoki sango? Donc bino boza na makambo mosusu ya kosala te? Ah, bandeko, ntango namoni elongi ya mwana mobali oyo Maxime, bandeko, bandeko, vraiment, elongi ya mwana mobali wana epesi nga confirmation totale na ye kondima lelo ete ya solo mpenza moto autaki na makaku. Tala sikoyo ya ye azokende na bompaka. Tala kaka, aza kokola, aza kokende na bompaka. Ye mwana mobali yango Maxime, tala elongi, azali kozonga on dirait na forme ya makaku. Bandeko, oyo elongi ya boye, bandeko, nakosa bino te, elongi ya boye, soki ko bozwi kaka okote bana mindele bazali ebele, bobombi ye kaka kote moko, alate alata na ye kutu masque te, masque boke mosika. Bandeko, abombani kaka kote moko, après moko abibi, atie kaka ah! Bokomona ndenge bana mindele bakopakata mpe bakobanda kolela, mpo ete babilongi yango yango oyo ete oyo ezalaka ete ntango mondele amoni, mbala moko mondele akomi na kanda ya bato mwindu nyonso, bilongi ya boye. Bandeko, au lieu eluka ata mosala ya kosala, no, aza kokende kaka kodéranger ndeko mobali oyo azali kosala mosala na ye, oyo azali kotekisa ba biloko na ye mpo aluka vie na ye. Ah, ezali pasi mpe mawa, pasi mpe mawa komona ndenge nini bakongole bazali kosouffrir na poto, bandeko. Mpe tala lisusu na mwasi na bango oyo bazali kotambola na ye. Bandeko, vraiment, te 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 te, naye komona mpenza na Bruxelles mpenza bato baza komona makambo na bango mpenza. Yango wana omoni kanda na nyonso tu baza kobwakela yango na gouvernement ya Congo. O Kabila, Kabila te. Yo ntango obimaki na Congo, olobaki te oye koluka vie. Okomi awa, okutani na makambo okanaki te. Ndeko, kanda ya nini yo kotourner yango contre Kabila? Ebele ndenge bozwa komona bango wana, bafacture ya baniongo ya leta etondi bango. Yango wana mingi bazalaka ete soki avandi, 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 aza kotala bafacture aza nango, kanda na nyonso tu bazali kolinga kobwaka yango epai Joseph Kabila. Bandeko, basali erreur, bakamati, bakei epai ya ndeko mobali mpo na bakende kosala mobulu, bamemi na mwasi na bango moko ya mokuse. Bandeko, mwasi yango, mama oyo bozali komona, bandeko, bandeko, botala par exemple mama oyo, mama combattante. Bandeko, tozwi kaka foto oyo ezali partie neti esika alata lineti. Bandeko, botala elongi ya mwasi na se ya lineti. Botala, botala bino moko, bandeko, na lineti yango ndenge efini zolo. Bandeko, matokolo nyonso to ebimi. Bandeko, bino boza komona ete bato mosusu ndenge bazali awa na poto, surtout na Belgique, bandeko, mingi bazangi nde eloko ya kosala. Bandeko, botala kaka bino moko mama combattante. Bandeko, oyo ya boye mpenza eza barisque. Yo combattant oza kobima na mwasi na yo, o mwasi na ngai combattante, boza kokende, bandeko, mais bokokende pa ya moto moko azali méchant. Bandeko, na mwasi yango ndenge azali, soki bakangi ye, mais oyebi te, ezali mpasi mpe mawa. Mama oyo, au lieu avanda na ye na ndako, alambela bana na ye, atala makambo ya famille, non, o oh, mama combattante. Botala kaka forme yango ya mama combattante. Botala, botala oyo nyonso tu kaka bapasi ya poto nde ekomi kotindaka bato na makambo ya bozoba boye. O oh, mama combattante, botala forme yango, bandeko, eh! Botala ndenge azali na se ya lineti na ye. Bandeko, botala, botala. Ata kutu mama Kanzaku, lineti oyo alataka na basérie na bango ebimisaka ye boye te. Botala yango, poto yango te ebongi ko tolakisaka bato ya kini baréalité mosusu ko. Ata foto ya boye boyebisi kaka bato ya kini, botala moto aza na Belgique. Nabanzi ete bato ya kini bakobanda kochanger baidées mpo baloba ete d'ailleurs mpe poto yango tolembi yango, tokokende na biso te. Baforme ya bo, bandeko, bato mosusu baza na poto ko ozwi na moto aza na Kinshasa. Okoki koloba ete oyo aza na Kinshasa nde moto azali moto ya poto, oyo aza na poto azali moto ya Afrique. Bandeko, différence ekomi ya makasi. Poto ya lelo ebongwani bandeko. Vraiment, botala kaka mama combattante na se ya lineti na ye. Vraiment pasi pe mawa, pasi pe mawa, mawa mingi mpenza na bamakambo bazali kosala. Ezali pasi pe mawa. Pe ndenge ezali wana bazali koloba ete bango nde so ezali kaka pasi. Bandeko, nakoloba nano mingi te, avant naloba na continuer, nakosenga papa Botamba kuna na régie, tiela biso babilili ebongo tolanda ndenge nini bana mibali oyo babengi ba combattant, ba misusu baza komipesa ba kombo, oh ba colonel, oh bandeko. Oza komona kaka bato pasi ya poto esi ebeti bango, bayebi nini bakomi kosala te, bakomi koluka kaka ba makambo ya koinventer. Na mawa bandeko. Congolais nde ayokisi mpenza ba africain soni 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 na poto bandeko. Ozotala kaka bilongi ya bato bandeko. Ozomona kaka ntango ozotala kaka bilongi na ba problème, mbala moko oyebi kaka ke bato batondi ba problème. Bandeko, encore ba facture ya poto bandeko, soki etondeli yo, soki etondeli yo ndeko, oyebi place nini okoki kobwaka kanda te. Yango wana omoni mingi bakomi kokende kobwaka makambo yango ya kanda ya ba facture oyo etondeli bango na bandako na makambo ya Joseph Kabila. Ezali pasi pe mawa. Papa Botamba, tiela biso ba bilili ebongo tolanda ndenge nini ba Congolais bazali koyokisa ba Congolais soni awa na poto. Ezali pasi pe mawa. Ba image s'il vous plaît. Mon colonel, affaire nini susu awa, mon colonel Braddock? Bon, en tout cas, ezalaki mwa nakoloba mwa mission moko ya mokie toyaki koto oyo mpona kocorriger, kotia, en tout cas koarranger un peu ba chose mpo toyoki yo badive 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 ameki kokatisa koto oyo soki na ba 4 heures du matin aye apesi kulutu na biso Lixen, soi-disant apesi kulutu na biso Lixen mwa ba CD ba DVD ya Kanambe Hippolyte mpo basala soki propagande soki nini. Donc yango tosalaki atterrissage forcé, équipe ya eza contrôlé par le colonel Braddock. Tokitaki wana vite fait, coup de frappe moko, marteau moko mpona ko neutraliser, ko récupérer ba biloko nyonso. Bon voilà, soki collègue na ye, soki moto azo travailler na ye aniye kotisi biso bipai nyonso, tokota boye, to vérifier, tomata boye, tokita, tosala boye, mais aza ya na biso, toyebi bambula ebele na bamboka oyo. Bon voilà, toutaki to vérifier, ya rien. Mais tozoyebisa ye fa keba, fa keba pena badive, fa keba po oyo aza ennemi ya ba peuple congolais, po biso toza ba peuple congolais. Oyo aza ennemi ya peuple congolais aza ennemi ya biso. Donc soki baokipe yo te na France, biso okipe yo, tosalela opération suicide oyo ya 31e brigade nde koya wana po okomona ndenge tokolongola yo vite fait. Ozo comprendre? Omona pena nde tokolongola yo po opération tokosala biso saka opération vite fait du coup de frappe, et puis toresaka toujours opération na biso tozongi. Donc soki baokipe te na bandeko ya France, parce que bamona oza mokie, oza mpe mokie pena, oza mpe mokie. So bandeko na biso ya France bazomona, donc bazokipe yo te po oza mokie. Donc faut faire vraiment attention makasi makasi, ennemi ya peuple aza ennemi na biso numéro 1. Soki ozo continuer ko t'occuper, tokolakisa yo niveau nini ba service eyali. Merci. Merci mon colonel. Badive, moi zolo la maximum le maximum. Keba. Moni Paris wana, soki Paris wana eza yo te. Keba. Moi zolo baza maximum le maximum keba. Donc tango toko ya kuna, tellement na bien, tango toko ya kuna, oza dégâts pona yo. Pour bata Paris bazo sala rien. Pour bata Paris, eza pour comme sikoyo biso bata Bruxelles sikoyo. Tokoya na Paris, tokoya na Paris, tokoya tokota kata Paris. Keba. Donc badive, badive, soko za badive, to badi mauvais. Oyo azoloba na yo, maxime le maximum. Donc ba combattant baza to bino ke keba puisque tant tokoya kuna. Keba. Tuna sango. Oyo eza mambo ya peuple congolais. Eza mambo ya peuple congolais, eza mambo na yo te, mambo ya peuple congolais. Donc keba. Soko omoni bana Paris bazo Soko omoni bana Paris bazo Tokokipe yo te. Eza te ke oza gaillard. Mais oza gaillard te. Allemagne ekoya, Londres ekoya, ah. Ba combattants baza partout bakoya. Donc tokokipe yo, tokosoigne yo bien. Donc keba. Cop na ye awa elali. Cop na yo awa deja esi tokangi yango elali. Donc keba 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 keba. Po tokoya. Makambo ya Congo tokoya. Oyo etelami tokoya. Keba. Ingeta. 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 Bakata Kabila tokokabola tigwa Kabila to ekota Kabila awa na kati ya Bruxelles awa ebonga ezonga trop na nsima oyo balingi Non, ezalaki ba malentendu suite que bakokabola ba dvd moko awa ensuite eh, ba polémique de gauche droite yango tozotyalaka mwa ordre na ndako ya ndeko na biso atekaka ba cd mais aza presque innocent na makambo yango ayebi makambo yango te donc tosali devoir na biso atake bacombattant combattant nyonso place azali mpo afungola miso afungola matoi acomprendre ke bitumba eza toujours donc tolali te toza kobunda toujours ntina libération. Merci beaucoup. Nde toyaki awa, toyaka mpo kulula ayobi kaka toyokaki mpo badistribution ya badvd yali awa na batrax babiloko ya mike mike yali awa. Toyokaki ke bayokabola batrax, badvd ya mike mike yalaki awa. Yango boni bakombata tose mobilisaki na message kaka na buke etinda ya bangi. Toye awa lisele mpe alobi aza na ye na biloko yango te, ye aza na ye innocent. Abi ata Kabila aza na rien na fule na Kabila. Toyaki awa, toyoki ke baoteka ba CD, ba DVD ya PPRD. Somo toya koverifie, toya koverifie. Ya Kanambe ou bien ya Kanambe? Ya Kanambe, PPRD, Kanambe. Mais toverifie, c'est bon, mais eza calme, eloko eya te, kitoko, combattant. Naza libre, akobeta ninga mpo abomi nini. Loba famille. Meka ko meka kaya na kati ya poto, olata olata triko Kabila te, kota Kabila. Meka soki oza moto ya Bruxelles, meka omona. Nayebi na yo, meka kaka omona. Ata lelo, ata lelo lata, ata lelo lata. Meka komona. Oza Zaïrois, oza Zaïrois te, je m'en fous. Ozoloba lingala. Meka komona. Bami pesa nano message moko baninga. Nalobi boye. Affaire nini toyeli awa lelo? Toye awa lelo puisque toyeke Lixen, Lixen Moseni azokabola batriko ya Kabila na baekoti ya Kabila awa na kati ya Bruxelles. Entre temps, biso tolobaki yango bien avant, tolobi ke le gouvernement là, le président là, on l'aime pas. Donc toboyi, tolingi te. Biso bana, biso badiaspora tozosouffrir ya trop. Tolobi ke stop, c'est fini. Donc mutu oyo komeka, celui qui va oser na kati ya Bruxelles là, celui qui va oser, oyo naza champion ya catch, oyo naza champion ya boxe, celui qui va oser ke alati tricot ya Kabila, akomona bacombattant baza ndenge nini, akomona bacombattant baza ndenge nini. Yango topesi eza aversement ke komeka no kutu te. Biso oyo ezali problème ya Congo, eza problème na yo te, problème ya peuple congolais. Peuple congolais biso oloba, eza ngai te, mais peuple congolais nta aloba maxime de maximum. Aza na innocent. Kabila te, po Kabila alesaka biso te, Kabila alesaka mutu te. Biso tooluka bambongo na bandenge na biso, oya koderange commerce na biso te. Makambo na bino ya kikombata, osala ngo mosika awa te. Tonton Maxime, yo ozoloba mpo omoni boza ebele, yo yo moko oyo oloba. Bandeko ba bolingo, nabanzi ete bino moko bowuti kolanda mpe bowuti komona oyo ndenge balobaka ete bato moko kaka bazangi eloko ya kosala, babimi kaka boye pour rien mpe bake koreklame eloko moko oyo eza ata na sens te. Bandeko bakomi nde koderange bandeko na bango bazali koluka mwa quelque chose mpo na koluka ndenge ya kolesa bana na bango, bakomi nde koderange bango pour rien. Bandeko ba bolingo, ezali pasi mpe mawa. Okomona bato mosusu babimi bandeko, okomona bana mibali mosusu oyo bacombattant bazali koloba liboso ya kamera sans meme bamitala bandeko. Okomona na pembeni ya minoko biloko moko ya pembe ya pembe pembe esali neti moto aza na masebi bandeko. Mpo na nini bakongole bazoyokisa biso soni boye na poto bandeko? Okomona elongi ya kongole bandeko, tali elongi oyoki na mawa. Lelo na ba malien bakomi kobima mwa propre koleka biso ba congolais bandeko. Botala kaka elongi ya Maxime bandeko, elongi oyo, elongi oyo. Elongi ya Maxime mpenza bandeko, soki otali yango malamu omoni kaka ete ya solo mpenza moto abandaka na makaku. Lelo mpenza na ndimi yango. Liboso nazalaki ko refuter yango, na bandaki koloba ete non jamais. Wana ezali kaka ba mindele nde baza kokosa mpo nini baluka kaka ndenge nini bakende koloba kaka o moto abandaki na makaku. Wana baza kolinga kaka kofinga biso ba noir indirectement. Mais lelo naye kopesa histoire raison. Moto abandaki mpenza na makaku bandeko. Vraiment nakosenga na bandeko nyonso tu bayebi esika Maxime avandaka, lokola bana na ngai nabetela ba, na, batunaka ngai mpe mama yoka moto abandaki na makaku, yoka moto abandaki na makaku. Nayebisaka bango kaka nalobi eh, bolanda te mpo ete ba histoire mosusu mpenza ezalaka na yango ya lokuta. Me mbala oyo bandeko oyo ayebi adresse ya Maxime akomela nga, nakomema kaka bana na nga na, male, na, na ndenge ya mayele. Nakokoma kaka pembeni oyo soki nayebi ete Maxime avandaka ye na kwe moko boye, ngai nakokende kaka natelemi na bana na ngai ye. Soki Maxime abimi, nayebisi kaka bana na ngai na nalobi botala, bomoni motu wana, bozwi sikoyo confirmation ke moto abandaki na makaku bandeko. Mpo ete elongi ya Maxime mpenza ko naye kokanisa lisusu vieux Marcel bandeko na Congo, nakanisi na jardin na biso ya kala posa, nakanisi vieux Marcel bandeko makaku wana. Ntango namoni Maxime, elongi ya vieux Marcel eyeli ngai na cerveau, nakanisi vieux Marcel. Kolongola te, kobankisa te, wana mpenza soki balobi ete vieux Marcel donc ou bien monsieur Maxime oyo descendance na ye ezalaki na kote ya bamakaku oyo ya bagorille oyo vieux Marcel. Nabanzi ete bato bayebi vieux Marcel, makaku ya kala, gorille ya kala na Congo, na jardin botanique, na jardin zoologie. Nabanzi bato bayebi ye. Ntango namoni ye bandeko, namoni photocopie ya vieux Marcel makaku wana, gorille wana, vraiment oyebi ke heure moko nakanisi nalobi ah, gorille wana ndenge abandaki kosepelisa biso, nde naye kotala nalobi eh, bon, ntango mosusu Maxime oyo descendance na ye. Yango wana nazali koloba bandeko, bilongi mosusu toboyi te, ata kutu kikombate eza kosalama, bilongi mosusu ifo ebombanaka. Bolukaka mwa bilongi moko ya bien bien boza kobimisa na liboso, mpo ete elongi ya Maxime yango te, yango te bandeko, elongi oyo mpenza yango te. Mpe bomoni ndeko mwasi wana ndenge abengani bango bandeko, amoni bango ntina te. Mpo na nini boza bino mibali boye boza komiyokisa soni? Mpe ndeko mwasi alobi ete yo tonton Maxime oza kosala ba, oza koloba wana mpo boza ebele. Soki ozali yo moko okoloba Maxime mbala moko matoi esali neti mokila le papillon, esali neti egunzami elingami. Ngai nalobi omoni, omoni ndenge meme bamama ya Bruxelles bayebi bango ete soki baza bango moko bazalaka na bango mpe makasi te. Bandeko, mpo na nini toza komiyokisa soni boye? Bakombata soni esila. Famille na yo bayebi ete yaya na biso akendeki poto, okomona ntango so yaya na biso azalaka na asalaka oyo azalaka na bureau banini bamona yaya nzoka nde azalaka na ye kuluna na poto, ye wana aza kokende koderange ba makambo ya baninga, kobundaka na bato, kofingaka bato. Baza komona yaya oyo alobi akendeki na poto, baza komona na makambo moko ezanga ntina, bakomi kaka o Kabila. Kabila ya wapi? Vraiment ezali pasi pe mawa. Yango wana bandeko ba bolingo, nazali koyebisa na bino, il faut boyebaka ndenge nini bokoki kobanda ko se comporter mpo ete ba Congolais baza koyokisa bandeko na biso soni awa na poto. Soni bandeko, yo omoni kaka moto avandi na ndako na ye baye kozwa ye oh, ba DVD moko ye ya Kabila ou bien ba t-shirt, allez oye na magasin moko bo bakende mpo bakende ko menacer. Bozomona yango normal. Eh bandeko, Congolais aza koyokisa ba Congolais soni awa na poto, vraiment mawa pe pasi. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Ba Congolais pe ba Congolaises vraiment ekomi kopesa mawa pe pasi pe soni bandeko. Nandimi te que un vrai Congolais oyo ayebi ete aza na ba activites na ye awa na poto, oyo aza bien, oyo azosala mosala ya malonga, akoki kokende komikotisaka na ba betises ya boye. Oyo eza ba betises. Ozomona bato mobimba baye kaka kobenga bango eh, biloko moko ye pa mutu moko ndeko na bino aza koteka, aza kosala aza kosala ba vente na ye ya ba DVD ba nini po aluka ndenge nini a s'en sortir. Ale bino boke boyokani boye po bolobi nini bo menacer bandeko. Nayebisaka bino ba Congolais hein. Il faut koyeba yango mingi bakanisaka neti makambo tolobaka ezali liseki bandeko. Eza na bato mosusu ko yo okoya mpenza bolobi ke oza sire olobi ke moto oyo naza kotanda ye na kobeta ye bandeko me okokamwa mpenza ko okamwa osali erreur mpenza ko asimbisi yo mbanga na maboko bandeko ngai nasi namona moto ko moto mosusu tala bapake wana na Congo Kinshasa moto wana bapake aza ko menacer moto azalaki neti mwa nzoto mike. Bandeko ba bolingo, ntango erreur eyaki kosalama, moto ya bapake lokola amonaki ndenge azo menacer moto ya nzoto mike, azoloba mpenza te, moto ya bapake alobi bon, c'est une occasion natanda-tanda ye kaka histoire esila naleka. Ha! Bandeko! Bandeko! Ntango moto wana asali erreur, azwaki liboko na ye, moto ya bapaka azwi liboko na ye, atindikeli moto oyo ya kofionoka likofi na kingo. Ntango ezwi kaka moto wana kofionoka, moto wana ya kofionoka oyo azalaki nzoto ya kofionoka, ntango likofi ya moto ya bapaka ezwi ye, ah bandeko, namona place bato ya mike basilikaka, me mbala ya liboso namonaka place moto ya moke asiliki bandeko. Ntango asiliki bandeko, non non non, moto oyo bapake ko azalaki na assurance ya komonaka bapake ne azoloba na oyo oyo akofionoka, olingi osala nini, olingi osala nini, olingi na panza, olingi na na na, na déclaration yo mbala moko. Azoyebisa lobi keba komeka komeka koreagir te, mpo soki osali boye na kodeklase yo na ndenge akosakana te. Moto oyo akofionoka wana bandeko, biso nyonso tomonaki, tolobi e lokola moto ya bapaka alobi boye, tipo ya kofionoka asala attention. Ah bandeko, nzoka nde bato mosusu ndenge tolobaka bazali banyama na etumba, me balobaka te. Yango nazoyebisa bino, bato bomonaka bazosala bamakelele na poto yango baza na bango rien. Bato oyo mpenza bato makasi na poto bavanda nie, balobaka te. Soki omeki ndeko, oza nango ndeko. Kaka ndenge naza koyebisa bino ko biso na Congo esalamaki, esalamaki kote ya galerie présidentielle, kote ya ambassade ya Belgique. Wana lisolo nazobeta, soki bato mosusu bavivaka yango na temps, ezalaka na année 89. Wana ezalaka na type moko abandaki kosala mpe na ambassade ya Belgique, nkombo na ye ezalaka Biblos, nabanzi bato bayebi ye. Donc mpo likambo yango ntango esalamaki, esalamaki kaka pembeni ya ambassade ya Belgique. Bandeko ba bolingo, ntango moto ya bapake asali bagrimace, moto ya bapake aka agangi, ntango abandi koya bato bakomi koganga na bakoganga sikoyo mpo na moto oyo afionoka, papa kima, papa kima, bakoboma yo, papa kima. Ah, tipo wana afionoka ko bandeko azwi position. Ngai moko na samtoma nalobi me yango moto oyo alingi baboma ye oyo to nini? Tala nde bandeko ba bolingo, oyo ndenge balobaka ete makasi elobaka te, konzo to mokuwa moko elobaka te. Bandeko, ntango moto abapaka ayangu, ayangulungulu mama oyo ndenge balobaka ete azwa nkosi kibota me ya coup de tete. Sikoyo ntango ye moto abapaka azoya ngulungulu, type wana fionoka azwi position. Bato yo moko oyebi kaka ndenge bamama babangaka, mpo bamama babandaki kotekisa ba misusu, babandaki kotekisa babiloko wana, bana basi ndenge babanga, papa tika, papa kima na yo, papa kima bakoboma yo, kima bakoboma yo. Oyebi ke bandeko, type wana fionokako atelemi siko azwi position. Tomona kaka type wana oyo ya nzoto mike alongoli pantalon, atikali na culotte na se, abwaki pantalon, alongoli chemise, abwaki. Bandeko, tala luketu mukie! Bandeko, luketu mukie! Nga nalobi mama na nga esili, type oyo azwa komilukela makambo oyo, mais type oyo oyo bapake oyo akokanga ye kaka kati, histoire esili. Nzoka nde ndenge balobaka ete makanisi ya bato ezali ya Nzambe te, oyo mpe ndenge balobaka l'apparence trompe. Bandeko ba bolingo, ntango tipa bapake wana amoni oyo ya nzoto mike alongoli elamba, alongoli na pantalon, ndenge amoni kaka ndenge luketu na ye ezalaki moke, tipa ba, mbala moko tipa oyo bapake atomboli maboko, alobi esili na bomi yo, esili na bomi yo. Bandeko, makambo nakoyebisa bino, nakoyebisa bino ya solo, soki bolingi bokoki kotuna, esalama na année 89 liboso ambassade ya Belgique. Bandeko, type wana mbala moko atomboli maboko, alobi esili na bomi yo, esili na bomi yo. Pi type ya bapake oyo nzoto mike na fiona okatelemi kaka. Bandeko, type ya bapake ntango ayaka, ntango akomi kaka pembeni ya type oyo ya fionoka, asali neti akanga ye boye mpo azwa neti atombola ye, bamba ye mba. Bandeko, bandeko, oyo oyokaka ete mona oyo ndenge balobaka ete ba, soki balobaka na kikongo ndenge nini, oyo ndenge balobaka ete nzoto mike maladi te, oyo ndenge balobaka na bana Kin, nzoto mike maladi te. Mbala ya liboso namona ndenge moto ya nzoto mike akangi moto oyo azalaki oyo bapakasaki neti ye, akanga ye boko oyo bapaka, akotisi ye mouvement, akangi ye. Bandeko, azwi sikoyo loboko na ye mosusu, akangi ye sikoyo na nzoto na biso ya mibali, azwi sikoyo loboko mosusu, akangi ye sikoyo na kingo, asali neti sikoyo atomboli ye. Bandeko, ifale oyoka ndenge tipa bapaka azoganga: nakufi ye! Tala sikoyo, bakangi yo na mbuma, bambuma oyo ya biso mibali, oyebi kaserango, sikoyo atomboli ye neti saki ya fufu. Bamama bagangi: papa! Bato nyonso bazalaki na bandimi te. Ntango atomboli ye bongo, abambi ye na se bi, ake sikoyo mpo alokota sikoyo brike ko mpo aya abamba ye sikoyo na elongi. Bandeko, tala kaka bamama ndenge baza, papa, bamama baye babundi: papa, pardon! Tala kaka ndenge ososali, mpo ntango abambaki ye na se bi, oyebi ke kota dikosi wana asalaki neti apanzanaki sikoyo makila, sikoyo ezalaki sikoyo na bamoi makasi, makila ezobima ondire mutu bauti kotuta ye na mutuka. Sikoyo nani, makila ezobima na ndenge ya pression, makila ezobima sikoyo ndenge oyebi ke akwei mpenza kambaki. Sikoyo moto ya nzoto mike ake sikoyo, ake kolokota libanga mpo acheve kaka abamba ye na elongi. Bamama baye: pardon papa, kosala boye te, pardon! Nani andimaki? Nani andimaki ke tipo ya nzoto mike akoki? Bato mosusu bakomi e tipo ifo azala aza na kisi, kisi te. Bandeko, tozoloba yango ke bato mosusu bomonaka bango na poto yango, okomona yo kombata, ah, yo soki osali na kobeta, ozoloba, me moto avanda calme, ozoyeba te. Bandeko, nde bato bavandaka calme na bandeko, soki eyoma ekomi ma bango nde moto basurprenaka bato. Namoni bamakambo wana trop. Bandeko, bamikosa te, bakombata nyonso bagangaka gangaka makelele ya pamba, basalaka kaka makelele, bandeko. Me soki mpenza ntango mpenza eyoma ekomi mpenza boye, bandeko, bapakataka, bapakataka. Bomonaki meme ntango bakendaki na Hollande, oyo mokolo balingaki basala mwa buzoba, omoni ntango police akotelaki, akotiselaki bango esprit, omoni ndenge bamosusu babandaki kopakata. Okomona mpenza na policier ya mwasi azolanda combattant, tala bapake, combattant aza kokima. Yango wana toza koyebisa bino, bandeko ba bolingo, elingi koloba te ke soki bato nyonso tu bazali ya na poto oyo ndenge bino bozali komona, bokomisa bango neti baesclave na bino. Ah, biso tozali bacombattant, yo okoloba te, yo okosala boye te. Yango tozali kotuna bino: bokomi banani awa na poto? Bokomi banani, bandeko? Komona mutu mosusu aza koya mpe liboso ya kamera, aza koloba ngai kombata. Bandeko, otali na kati ya misu, bapoti mpenza eza komonana, bapoti mpenza salite ya ndenge wana. Oyoki na soni, olobi yango motu ntango abimai na ndako asukolaki te, abimi kaka mbango mbango mpona makambo ya bakombata ubie ndenge nini. Baza koyokisa biso bakongole soni, soni, bandeko, eza kosala na mawa. Toloba, toloba te, vraiment toyebi te ndenge nini tokosala. Toyebi te ndenge nini tokosala bandeko bakongole. Boyebi te pasteur Mukuna alobaki ete todenosaka bato oyo. Todenosaka makambo baza kosala ezali soni. Todenosaka bango. Bazongisa Congo soni. Tala ba biloko baza kosala bandeko. Ba biloko moko ezanga tina. Ozomona kaka bato na poto eloko ya kosala eza te. Yango tozali koyebisa na bana Congo Kinshasa, botala bandeko na bino oyo bolobaki ke yaya azalaka na poto, oyo ndenge bazalaka soki batindeli bino foto kuna kaka eh, nasalaka na bureau moko bo. Botala bato yango balobaka basalaka na ba bureau. Bureau yango nde yango wana ya kikuluna. Botalaka bango, il faut bomonaka bango. Yango wana toza kotiela bino na ba internet. Botala ata bino moko Maxime oyo bandeko, vraiment elongi ya boye. Elongi ya boye bandeko. Oyo ata kutu balobi ete moto oyo makako oyo alingaki ko se transformer na mutu azalaki ntango mosusu mpe mwa kitoko bandeko. Oyo ya Maxime vraiment, ah bandeko, nayebi te soki na mwasi oyo ya ye ya ndako, nayebi te soki avandi mpenza na mobali na ye, mpo omoni basi mosusu soki aza na mobali na ye na ndako, okomona mwasi mosusu okomona otala ndenge kaka mobali na ye azoka elengi na motema. Nayebi te mpenza soki mwasi ya Maxime, ntango Maxime avandaka na ndako mwasi na azotala, nayebi te soki mwasi na ye ya ndako alobaka nini na sa motema. Nayebi te soki aloba nini, je suis sûr mwasi yango alobaka eh, Nzambe opesi nga mobali ya kikulukuta boye ndenge nini? Po ete Maxime oyo vraiment eh, bandeko elobi ata mama Rosalie, napesi yo raison mama Rosalie, ebandeli ya ba makaku mpenza. En tout cas révélation yango eza komonana epa mwana mobali oyo. Ah bandeko, biso ba Congolais ezali pasi pe mawa. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba. Vraiment ezali mawa pe pasi komona ndenge nini ba Congolais basilisi lokumu ya biso ba Congolais awa na poto bandeko na mawa na pasi. Sikoyo ngai natunaka bandeko, bino bato oyo bozalaka ete soki biso tosali emission tolobeli ba combattant verite ndenge bozalaka ete bobandi koloba eh, bato ya zumel mil mosala na bango koloba boye mosala na bango kofinga. Mais sikoyo ngai nazali kotuna eh. Ntango bato oyo balobaka babiloko liboso ya kamera babetise ba makambo ndenge na ndenge wana, nde lokola bazali koloba yango contre Kabila, wana nde ezali malamu moto aloba ndenge alingi. Mais soki bameki kotalisa bino ba erreur na bino, wana nde boyebi ndenge nini bopesaka bato conseil. Bandeko, ntango bato oyo bafingaka président Joseph Kabila, okomona ba makambo nyonso baza koloba, ah, président Kabila atanga te, oh, président Kabila mwana ndeke, ba makambo ndenge na ndenge wana, omoni ete ba Congolais nyonso to na poto bamoni yango normal, wana bavandi nie. Mais soki Radio Zumel 1000 tokoti na ba vie privée ya bato wana, tobandi kotalisa ba makambo na bango wana, nde bakomi koloba ete bato ya Radio Zumel 1000 atala bango boye te. Bandeko, bon, oyo ezali suta ya kodistraire biso te, botika kodistraire nde bato. Lelo oyo bandeko, bato mosusu lokola tolakisaki verite ya papa Etienne Tshisekedi, bato bakomi koloba ete ah non, bino boza na respect te. Ndeko, na moto aza kolakisa verite ya papa Etienne Tshisekedi, na moto azali kofinga moto oyo azali koloba ete moto wana azali kofinga Joseph Kabila, koloba n'importe quoi, na biso na bango nani azali mal éduqué? Po ete biso tozali koloba makambo oyo ezali vrai. Nani yango ayebi te ke papa Etienne Tshisekedi aparticipa na mort ya Lumumba? Nani ayebi te? Nani yango ayebi te ke papa Etienne Tshisekedi ye moto asignaki ba papier mpo na baliwa ya Kimba, apesi autorisation? Nani ayebi te? Nani yango ayebi te ke meme liwa ya papa ya Pongo Love ye nde kaka auteur ya makambo wana? Nani ayebi te? Alors ntango bino bozali koloba, mokolo mosusu boyebaka ete tokosalela bino emission mpe tokolandisa ba video oyo ete preuve à l'appui papa Etienne Tshisekedi asparticipa na bamakambo wana nyonso tu, mpo bomona ete biso tolobaka ya solo, toza neti bino te, misala na bino koloba me ba preuve ezali te. Yango wana tozali koloba ba Congolais, oyebi ko ngai na bazali koloba yango oyo nyonso tu babengi ye combattant na poto, ngai nabengaka bango bameli diamba, nabengaka bango bameli diamba mpo ete ba cerveau na bango esalaka bien te. Ngai ata olati costume oye liboso ya kamera, soki olobi kaka oza combattant, namoni yo mbala na deconsidere yo mbala moko, namoni yo pamba. Bandeko, tala kutu meme na bamindele oyo tozalaka na bango ya balma, ntango toexplikaka bango bamakambo bacombattant basalaka, balobaka ete non, vraiment comportement ya bandeko na bino toza komona ete toyebi te soki mpenza baza kotuna kutu, toyebi te soki bato wana nyonso to makambo basalaka bakendeki na kelasi. Tala kaka bazali kotuna bongo. Bandeko, ezali mpasi mpe mawa eloko ezali kosala boye. Bandeko, lokola na poto awa balingi kosala misala te na bapasi ya bambongo, bafaktire etondeli bango, kanda wana nyonso tu bake kobwakela yango epai ya Joseph Kabila. Eske Joseph Kabila moto ayebisaki yo ya koluka vi na poto? Ndeko, soki oza kokoka te, oza kokoka te. Soki batekelaki yo lopangu, yo si olakaki bato ya Kinshasa, aya bozala calme, na koya kozongisa 4, okomi ya na poto, oye kobeta motu na libanga. Ebongo faute ya nani? Bandeko ebele ndenge bazali na poto, eloko eza kopesa bango kanda, surtout ntango baza kotala bambula na bango babeti ya na poto, base retrouve na rien. Yango namoni ete bakanda wana nyonso tu bandeko balobi babwaka yango kaka na makambo ya Kongo. Me ndenge ezali wana, bozali komikosa, bozali komikosa bandeko. Me eloko na koyebisa bino, boyeba yango, oyo nyonso tu bozali kosala ezali na yango pamba. Nzambe ayebi eloko nini oyo azali kobongisa mpo na mboka na biso. Oyo nyonso bozali kosala ezali badistraction, mpo ete ezali mawa mingi mpo na bino. Lelo ekomi kaka moto akolala pongi, alamuki, aye na lisolo na ye, o boye, o boye. Ezali mpasi mingi mpe mawa. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini.